Ouais, votre mbe sevant detener oskanga ta nasali video mpo na kobimisa faus emar oyo po na ndeko na biso ya mwasi faus emar oyo mpo na laris la congolaise notre ser ele bien vivante azali -eh aza ya bomoi ndeko tobomaa nan mutu te sok akufi te bolongola bafoto nyonso botna kati ya bafacebook wana bolongola na bafotola nyonso sivplay bolongola bafoto nazosenga bino bandeko na biso bakongolaise bolongola foto ya loris aza na bomoi tobomaka nanu bandeko te oyebi lisolo te omoni pe to oyoki kaka mbala moko ale mutu bobomi azotala bandeko na ngai boyebi mboka oyo ndenge ezo fonksione mutu atoki kobela te

ezali mundlatamutu na amonkbaka azopesa yo alalis pongi po zwa s malamu nzambe na ngai tomoma ndeko na biso lrissepeia mutu te bandeolongoa baot bolimbisa ngai bandeko o nyonso bote bafot na facebook boyebisa bopartage video oyo nde nazosala bopartage tofingi mutu te tolobi mabeya mutu moko te tolobi kaka bolongola oto oyo boe lrisne pas

sutasu azalango azo merite ete akokufa te loris la congolaise tokovivre na natya moi oyo ma balobi maladi eyaka lokola peut etre kisi eza makasi balalisaka mutu pongi silvousplai balalisaka mutu pongi toyoka pe franca yango malamu ata tokeba ekolango mulai te balobi koma artificiele balalisi ye ndeko kolalisa mutu pongi na bakokufa te sil vousplais

akovivre azobela neti mutu nyonso akufi te bandeko nawa si vosple ci vosple bolongo la bafoto safai mali toutokrake biso sutumitu eswi batu me e boko bomoto ezongi nzambe alobi no aninitokokopiamai tosutedj linaye cevra vosave malnaboyite bokoyoka pasi mpo naloris mai nazosenga bino aongola bakongolaisi bandeko na ngai tobondela po na ndeo nabio nasmt nonsozelqueozobondela tozokelokorecupereye esika nyonso t abeli esia oso azali hopitanzambeazwontroleazwaontrole na sant naye

moni dekoactoaoto bntepeleolongola mama esengo akokende lelote azalamut esengo akokufa lelote nde laoloba kokfaelotelolo angaielo azalabooindekololo azlaboooaelote tobakisleikolobenasaoyobobomtvspl tolongolamitema aa tobom vt

soka leki makasi mondela taga mutu na koma pola bakisi sepa babi koma eza liwa omoni pani balobi ke mutu akufi sivospla tokamawa toboobondeola aza maladi azobela abeli aza mutu mutu penonso ndisotomaladib babi koronavirus eye c es vrai ezo atake bamosu baobanda mo malembe

soki nzambe adesida azwa ye wana so makambo so ya nzambe na mwana na ye me biso bato tozosengele maa y liboso na nzambe tokosengela nzambe maa ekita likolo ya lolo lolo akokende sikoyo te alleluya lolo akokufa sikoyo te nazosambela nzambe na ngai lolo asepesaka biso lolo mama esengo mutu ayala badefoe na ye mutu po azala baprobleme na ye ai tdisivspl os v prier pourlsivpl nzambe apesatata muke na sa moi oyo

toyoka ye mawa tobondela zala na titina mabondeli suete ka bagerison zala na titina mabondeli yebisa nzambe elolo te kanisala bien fa moko kaka kanisay bolamwa lolo na eloko moko kanisá kaka ndenge asekisaka o journaliste na ngai mama paster na ye nala mama paster na ye mama na ngo za mama paster naza mama paster na ye yango naboyi kufa nde lakombola esu masiya gere fils a morde lolo Na boy koufalle la congolaise Massia, na boyango, ce ceux qui s'appellent bandoki, bazoyokanga, oh, motlanza, mais ceux qui ne vont tout bonnement Nicolas Lauris la congolaise, Ba ne se passe rien, ni pour bon mari, car dès à l'expéditeur, il ne mourra pas au nom de Jésus-Christ de Nazareth, il ne mourra pas au nom de Jésus-Christ de Nazareth. likita na bango nyonso basalaki pole mosusu alongole la mokili oyo mei kaka nde makambo oyo biso kota yango basala na nzambe ne moura pas o nom de jésus o nzambe elanga nakati hopitale wana ba angenu baprecipite oamercelles ekita ekita na kati hopital wana kaa nde na olobandeko bondelanang elongo tobadto bandeologoekipera âm naye toyebisa nzambe apese grâce ilakole temp de la grâce banda obondela nzambe nobala nzambe grâce nayo ekita likolo alorisa congolaise nana eloko opesa ete ndeko olela olela te yebisaka nzambe ngol nayemawanaekita likol lorisa conglase nzambe aloolabikisaye

soki nanu nzambe adeside te biso batobos ykoprespite mpo na kodeside te nzambe azali aza na bomoi alalisi yeka pongi balalisi pongi baswane ye nyonso etikali eza na desisio ya nzambe biso toa na desisio moko te ya kolongola malolo vi na ye na kati ya mokili oyo toya na desiso moko te ya koloba liwa oyo tomoni te nzambe akobikisa ye nainakondimake va être gueri eletemoignera ka nde nasali video oyo je passerai avec elle akotatola munelela nzambe akotatola munelela nzambe nzambe na biso azala bomoi nzambe o biso tokolala te buta lelo ndeko sok ozala tala osak conférence a priere na 21he tozobondela mpo na lolo mpe na 21h tozobondela na conférence zwa limero ya conférence oyo ezali 01 8414 15 17 zwi numéro o tozokôtealelo conférence tozobondela téléphone ozala numéro a téléphone gratuit 01 94 14 15 17 après kosengo kode kode ezali 6066 d0e kode ezali 60669 d0ze ezapola kobondela toko sangala bisoto tou tokobondela Lorsque quelqu'un est mal, est malade, nous devons prier. To bon de la, nzambazala bon mohi, nzambazala bon mohi, nzambazala bon mohi, nzambazala bon mohi, nzambati ka ba ou a été, nzambati ka a été, to kamaran zambé, au bixan de konabiso.

loloaovivrelolo aovreolo aoive lolo aovivre lolo aovivre aya na bomoi aya nzambe soka sa kufi likambo eza te bino abato bakokomelanga soka sa kufi lokumw zongo pa nzambe ma sokakufi landu te tosenga ngola nzambe aosaa elehose aosaa kelkehose numero ya telefone ezali 01 844541517 na suka numero ya téléfone na conférence ezali 01 84 4 15, 15 17 na suka eesengo code a conférence code a conférence ezali code ezali 6006 69 d0 code ezali 60069 d0 tozobondela nzambe towa na kondima

ikambo te likambo eza te jeleje o jesus znaosala su video mosusu nazozwa banouvelo ya bahopital so nazwi banouvel y hopitale nazo sala su video mosusu nazobenga bino susu mpo nazwa confirmation lisusu po toutàlheue akufainam te

nzambe azwaka lokumu mai so akufi te nangina bisa ndeko oy zali zala naelikya nzambe abisa bato likambo eza te naza rappele bino atoutàlere